bande konangai basi na mibali na bana na baleki na bako eza le kambe komeli ngai te na zoni ngana partager na bino bomoni ka ndenge na lati boye nde na le kambe yela kingai mercredi na joaki sango keleki na ngai asuka toza bana 7 o ya suka nde mobali biso nyonso basi akufaki na mboka na biso ya Kongo nde salaki nga pasi. Apre mukolo wana nde ezalaki mukolo ke na yebi ke matanga ezali pe mukolo yango nde baza kosukola ye mpo bakunda ye alors ezalaki emotion makasi aza bebe na ngai aza sheri na ngamo na suka na ngai alors na butu nayokaki ka ndenge mutu nyonso azalaka soki matanga soki sango ya mawasi tu mpo na ye nde na yebi ke mutu akufaka nde mokolo mosusu nayebi ke no soki ngai mpe nakokende mpo esimbi nga makasi yango wana azolinga na partage na bino nabelaki nayokaki neti arret cardiaque na ntango ya butu na 1h du matin eloko oyo eza assurance na ngai soki nafini awa ambulance ekoya rapidement ke eza teke na miloba kombo na ngai boye na boye eza mpo na vi na ngai mobimba eza teke naza na problème bien nini ya santé no eza baassurance ndenge bato nyonso bafutaka nde naza na assurance soki nafini awa mutu bakotuna nga age te nini te bakoyaka komonika mutu abeti porte bakoti nde eza na eloko oyo alors eza eloko moko partout soki na voyage mboka nyonso nalati yango neti chenet ou bien na chena sac puisque eza alarme ya mobimba na ngai alors na eloko oyo mpe eza na kamera naoki kotala a travers eloko oyo epa na ngai alors ndokola na 1h du matin pasi eleki ngai me ezalaki te eli na likambo wana nayoki kaka nzoto loboko ezoningana ya oyo na lokolo apres nakomi koyoka mwa pasi neti nangi nazala na arret cardiaque aloro nde nafini nde bato baye ambulance eye bazwi ngai balobi no tension eza makasi ifaut tokende na hôpital ngai bi no lokola boyeboye botalanga nani mpo nalingi te hôpital lokola baepidemie ezozala nalingi kokende te si c'est vrai nakokende mais bon nde nafani na bango depuis 1h ti na 4h basali ngai bamakambo nyonso na eloko ezoleka sikoyo epidemie oyo makambo nyonso balobi no tokotikala nayo tina ndenge ekokita na ndenge tomonike olingi osala arret cardiaque nde nafandi na bango basilisi bapesi nga papier koboyi kokende na hôpital bapesi nga bapapier mpo nasinye ke naboyi kokende na hôpital soki likambo eyeli ngai toyebi alors batunaki ngai mpo ndenge soki obeli bakotuna yo dia kua esko po arret cardiaque ekozala oza na esengo oubien oza na pasi oubien omemaki eloko moko donc eza eloko moko eyaka oubien age oubien tout ça alors ndenge elaki ngai batuninga nga lobi effectivement eza teke naza na histoire moko me na ntango oyo naza mpe na bowei aleki na ngai nde nasinye bapapier bapesi nga papier balobi lokola yo osali boye eza te faute na biso me yo moko nde oboyi me ifo sinye nde nasinye no bozomona na bapapier oyo basalaki baresultat alobi ifo nakende lobi na ntango jeudi nakende komipresente na hôpital basala nga lisusu nini bapareyi batala soki likambo ekosalema nakee na hôpital malheureusement nakendeki nga moko ntango nakomi na hôpital bakotisi ngai lisusu baexame batala soki naza na covid soki naza na eloko nini eloko te batali care 4 fois nakoti na parey oyo babimisi nakoti na oyo batyenga babiloko nyonso nafandi batuni ngai oyaki ndenge nini nga nalobi ngai nayaki na transport mpo naloba te ke transport batuni transport nini batuni nini te nabi no nayaki na transport mais or ke naza 20 metre yesika ya hôpital ezali Middlesex hospital mpo nazoloba naza na Angleterre naza na Edmonton bato oyo bayebi ngai kombo rachel baoyo bayebi ngai kombo eme donc eza eme rachel me bamosusu bazokata ngai ye alors balobi o no ndenge eza boye ifaut tomema yo lisusu quelque part nakei ntango nakomi kuna namoni papa bagarso 4 batelemi bazozelanga neti mbwa bilongi donk ya kokangama bandeko na biso bato mwindo bazalaki mibale ya mwasi na mobali bafandi docteur akotisi ngai apesi bango papier azokwanya na mutu eza manto
Alo, na koti wana balobi na ngayo ofanda wana. Na ngina fanda msusa alobi na ngayo, no, kendo ofanda kuna. Esika na kei, eza esika batu ya maboma. Na omo na msusa azo bima bauti ndika yebo ya msusu azo panza panza biloko. Nga mwako na komi na tinamonde msusu me, eza na kati okitali. Tango na komi wande, na lata kikaboy, na kola kisabino na video na esika bati ya kingai. Meyebo yeba keza ngayi. Ntao mambi, na komi na monde nini ya? Eski ya awe se chika, neti batu, neti nazane sika moko ya lifelu penza. Tango na koti wana wasu wale ya mwindo, akoti singa na nakati ya shambre wana. Alinga kanga fumo, na tali na sham, kiti mi bale, na matela, na se. Oh, manto, manto, wakomo prepare siko yo, batonga. Po baya kochi ya ngayi. Ngana robino, na ngina lobalika momoko. Ngayi na sa manto te. Boyeba, na sala na psychiatri, na bon valon, na tanga na namir, na Belgique, na sala seta na Belgique. Na sala sika batoyo ke foko lati sa bango ba gaba teni, ba bimakate, ba sala kate. Me ngayi esika bochenga, esaka ke sika nga na sala musala, na esika nga na tanga, na sala deza, na bon valon, na namir. Eske ngayi vrema, denge na zaboy, na sala liboma, oyo pino na bato ango bozo, so ki bo pesa kanga ata kisi ke no, ya ko, na zole la pete. Nazo le la pete, nazo ganga pete, liboma yango, eza na sans ni. Ok, po balo baki lobi yaka, olingaki koya te, po oye baki ke, okoya na situasyon oy. Mabi me, non, naza la peyi ya loa, naza na nationalite, il faut que je parle, di quelque chose. Nde na bandika kana lobi non, bobi misanga yao. Nde mususu alobi non, bobi nga docteur, babandi ko swana. Mususu alobi me, sa nifa pa. Pourquoi bon consacre moi si oyo ngabi moi si oyo ya mwindo oyo yona ndengo fani ngwana na ngai tala ta position na ngana nana ukosa la manto une femme très sale ensala ndenga sali ndenga fani meyende alambi donc oya ko boma yesa ya yomoko alambi po intimider ngai na kota kuna bande ko nasana bana bana mibale bazana numeke shoki na sala kakune sa sikona na minuit de nasakuna donc ba ngati bati banga batonga e akoma basu wabana e akoma makambo ya manto nde na robino nde après mobali na ngai abengi ngai na balobio na na bengi ngabi no na sana droit ya correspondre alobi na sana na parking ya me yo so bi matende ngeni ngabi awa na komine shika ya manto balobi na ngake na sana liboma abi kwa tango bayoki kaka oh no bi makaka me omoni boye na yo ngami na so complaint then ba pesi ngai papier na yangai na na kende na na funda ko balo ba batala di akwa arrêt cardiaque est-ce que exact na na nini sa ko connecter na na liboma est-ce que na hôpital ba tuna kinga ya tate histoire ndenge ni na bilase yaki donc exact donc ba monika ka kena sana liboma mutu ya liboma awa ndenge sa boye ngai ya anniversaire ya mwana pe leki na ngai pe ba na Congo baso sala ndenge basala ka soki mtu akupi baso panza ngai na so sala saison ma po ba masere na ba prêtre ba kuya ko sala ngai ya ngoye sali yao na position oyo ya ngoye sali yao ndenge na solo bana mbino bande ko na ngai jamais na za na intérêt ya ko porte plein do bien nini ya mwana lobika pana mno kwamboka soko kene hôpital na tango yo kende na ndeko na yo kende na ndeko esate kene kende kaka no o kende kota na libulu kende na ndeko na yo o za na droit ya kokota ti ko na ba docteur o kota kana ye tozo leka na ndenge moko ya kosaka na te esate kaka mindele nde bazo lekisa biso me bandeko na biso pe baza complot baza complice na soye bisabino eloko na moni bo moni eske oui ne konanga kufi eso sala nga pase me tango bayaki na lakisa kiteke bayaki ba kayo na zo ganga na zo lela tango ambila se yaki na ine di mate me tale sikanga na komi tale sikanga na komi boye basoko zo kende no hôpital kende na ndeko akompanye yo ti na suka eloko nyoso tuni eloko okopesie pourquoi eloko okopesie pourquoi ngai tango ngana ye koloba ke oyebi ke ngana pe naza na notion ya medicine yo situation esiko tie ngai manto oyebi definition nini donc eza na pavio 8 na
ezaka pavia wit ezaka kore de chose ezaka couloir amunene na major sexe hospital ngana zo fanda ni dimoton donc ezaka hospital na yebi hospital na bota bana na mona esika wana na mona place wana te place yo ya maboma penza basila mutu esika ba mema kingai lobby ti banda 16h ti na minuit de tango ba yo ki telephone de batikinga na zo tinde la bino ndenge na salaki na bango nena chambre na pe na pesi reportage tenge li kambe salaki lobi ya mwana sali na kati ya ndako na ngai komo na ke salaki nga mo kweza montage te eza nini te eza te ke he na funda ou bien nini me ya mwana so ki na funda kana nga ki na loba na anglais na français ou bien na na yebi pe espanyol na nga ki na loba po e panza na monda tie mena zo ke bisa bino na zoke bisa tango ka na zongi na ndako makambo ya kolela ta ta nini na kangi motema pona moni na uchi sita moko ya kusakana te basali nga ba examen nyoso na oyo bazolo bawa ya Quran po baba tamsu bachia nga na kuluara ya Quran soki nini nga yoyo emera share na kanisi batibele ba yedi nga ipo na fani na poto ba 30 plus alors epi na Afrika pe batu ba yedi nga poto ezaka ka pei moko te na tamla na ba poto ebele batu ba yebinga na sense ya mabete na sense ya business te me ba yebinga po na nazaka partout ba internat ko voyager et puis makambo nyoso esa la msusa ko lo bake ono nden donc na so ye bate donc na sana makasi na komisi koyo kotala ndenge situation to sokin merci mi